eloko na koloba edito image film we continue kaka frapper bango na film edito image elo na osenga yo chicote bango edito image Panza Sango ya Congo edito image edito image Panza Sango ya Congo edito image edito image edito image edito image edito image edito image Mbote mingi na balandi ya www.panzasango ya Congo, autrement dit Panza Sango Bilili, derrière la caméra, boyebi kaka ezana Aigle, Michel Aigle, imtazu simba biso côté machine, babi mwana mbalo so asimbi image evandaka. Yamba ko banda masolo na ngai na pesa mbote na ba sungaka www.panzasango ya Congo, bato lokola ba Kersi Maele, basangaka te de longue date. Vraiment zakana biso toujours longo. Igor Balou, simple mais beau, beauté plus l'argent, pas Zaranabiso. Patrick Molovengi, Babi, Global PM Service, et Zabon la Château Rouge, Babi Sorotindi, Otier de Lolo Komi. Vraiment, il y a retardé Zaranate, Léon Nabel, non, mon coin Basport. Bouja à Paris, na combo ya Maître Maurice Loma. Maître Maurice Loma, tu as envié les lots pour na. Moi, nous, à Paris, et Banda qui te comme le Bakacher. Les lots, tu comme na Kaya, avait Nabiso Kanga la machine de guerre, na petit Pouma. Bazowe la nini yango na yambeli no Maître Maurice Loma pour y aza mieux placé le roi Zakape Kacher yende akoki ko expliquer biso nini zoleka so pe ayebi to ayebite mais to senga na ye a intervenir moi muke parce que ite bazowe la nini Maître Maurice Loma zakana bango ler moko baza batunaye azakana bango Maître Maurice Loma vraiment na mbio na plateau na biso Panza Sango Congo. Bonjour d'abord. Ouais, bonjour na batutu ba otala biso batutu balingara biso. Eza mawa eza pe souci na pasi na sport to comme nango lelo na ba mikolo ba vie ba petit ba master comportement comme lelo comme likambu tout so eza to mo ki maka na internet to mo mona le roi internet comment résoudre ba problème. Alors moi d'autre côté na mo mona en fait comme le roi ndeti leur système de jeu quoi, leur système de jeu à tout le monde à mon akado mikolo so moins souci faut internet car donc il y a un moni et comment ça moi passe na salité on a le nakolo bagana tous les sportifs les loboy tous les sportifs bazana kata communauté congolais batutu o balinganga na ba o balinganga te o bazana ba problème nanga na o bazana problème nanga te so za na faire à régler nanga o leki ka internet yeba na répondre te mon émission na le bien o lelo et dit nos images. Ce que nous avons faire nanga azongi sibo aleki ka internet ba yeba na répondre te seko banganga parce que sur le internet pourquoi le internet pour mukile mona que tu as un problème et puis sur moi gaz et puis sur moi moto en fond de yo moko yebi ke pour mango esila nango mais so pe nous a un problème nanga solo on a pas sur le internet te so benganga o lo belinga likambo lingo lo bananga na internet en face. En face. C'est-à-dire que comme c'est des conneries en fait. Tout le monde le ngai. Sport de toza boy mutu to ka sport. Ba vie ba bandango ba tikela biso pe to ya to leka to tikela batu. Ne veut pas dire que so yo yelelo ligolo ba keno na leki ba vie ba leka kala. Donc ndeti ba vie na loka ba machine de guerre. Ate ke na leki bango ben leki ba vie pour moi ben ba vie action te, ba vie éditer. Na yo kuta bango parce que na ye. Donc qui ça peut tanayo. Voilà, c'est comme ça. Ça dit so na kata tango o mo bungela siko mabe. On est va vie pena wana bungela bango fo. Ah baba venanga, vie action vena biso imana, vena biso nani quand la machine de guerre, vena biso puma,
donc on a bungela bango te so na ko bungela bango c'est que na mo déconner c'est-à-dire que na kati modalité tous na moins respect mo boy respect on a té c'est l'humilité précède la gloire donc koyeba na lokwa solo mabe pe ya mabe yebana na normal so mo yoka na lokwa yebana lokwa solo mabe pour solanier mutu to linga ngote toyebi yango mais to linga ngote soki betika mo mpepe mo mabe beti batutu ba ko indisposé ba longwe. Merci maître Maurice Lobi moi mingi nako kato maloba moi muke vraiment namoni masolo absolu kende kitoko mingi maître Maurice comment na yo na ring na comment na émission boye nengo zo pesa ba vie on a respect nga zo lekilanga pour na bilem su bozaka na barando libela et ça bon côté te sport eza rando libela na sport somme to comme na rando libela na sport c'est que akomo luandesco vie na yo ça comment comparer vie na yo na yi pour rendre libérer na kati sport ya la raté même tout le monde en a ba combat ba boxe ba combat ba sport tout le monde est grand champion le Mawazer boxeur du moment wa asalaki boxe na Gogeru sur Gégori na yebi kombone bien té ba salaki combat mais après combat ba soli voilà c'est comme ça donc rendre ya so ya niveau nini ya so rendre comme bongo c'est que moko ko luka asala muninga mabe c'est que moko ko luka akota na vie ya mutu. Mais pourquoi na biso ba congolais loisir ezalaka te une fois so bondi na moninga gagner moninga jalousie koti na kati pourquoi likamba bongai Fabrica Sayemba yango likamba bongai yoyo likamba bongai moi so bongai esili pa ba congolais makambo to esila nango congolais to ana problème ya likambo ya bongai donc ki bongai boye nga danger mais danger na Congo azanete. Oui pourquoi na so danger na Congo ate? Pourquoi? Tous les sportifs congolais. Mutalia mbongo ya sport na vie na ye pendant 5 à 6 ans 7 ans. Oyo balobela na ba chaîne na danger o ba tsaka na ba interview danger azati. Oui bien ko wani. Ya solo wana solo bana. Donc yebisanga na niveau na biso ba congolais na za niveau te dirine. Niveau à te dire c'est un peu trop mais quand même oui il y a pas de souci c'est un peu trop mais na niveau na Congo RDC et ça pe na ba sportif oyo baza ko sala sport baza ko pesa quand même le coup mamboka bazali le coup mo za problème te mais ngana tunyo na niveau c'est-à-dire au monde mena kendo za boye TFM bene bengyo nde boyo c'est le publicité tomati parce que yoza riner boyo c'est le publicité ya mai parce que yoza boye nani ça ta publicité na chaîne mindele à l'international libanda mo congolais nini oyebi ou ata bon sportif abunda libanda ba benga sate ata publicité ya mai ata publicité papier hygiénique ou to kende la toilette mais ça viendra après hein pour nabi que ça na sportif on va promettre ba comme na niveau na oyo zolo ba na bazali mais moi tout temps ba combattre pour la polémique te promesse so non comité promesse eza promesse il faut commander yanga na lobi na niveau ya ba promesse te pour so na yebiso ba projet ngape na ngape na o raisonner faut na bunda ba championner belé faut na sala bo faut na gagner bala mais eza ba promesse mais du moment que na lingi muto aza pembe na ngate et pour na komi sika wana pourquoi ba okangela nga porte parce que ba bi que so na komi ki orgueil na ocha emsu bato na ozana ba ba okima nga ba baenga yango na koma na wana te yango moni ba lobi que l'humilité précède la gloire. Nous tous aboyés, nous tous danger azati. Tant on a tous les sportifs congolais, nous tous danger azati. Parce que nous tous danger, ils ont Mawazer, Gégori, Zidane, Teddy Riner. Au moins on a bateau on a autant wana. Voilà selon yo. Franck Chomizo, Franck Chomizo, banani, moni tant Franck Chomizo on a tant grand littéraire, champion du monde. Bateau ba olia ba lara danger au sakanati. On a tangi Mawazer on a ba publicité ba lara danger toke na judo on a tangi te dire ine on a ba congolais on a ta côté c'est-à-dire na ba congolais nous tous on est en train de se débrayer nos vies au moni mundele a profiter mundele so oza bon ba opeso palin ba peso tout ba sinso na ba contact ko to yokana ité donc du moment que non to komo siné biloko wana te ça dit toujours ça basé ka boy restaurant Ewaka chez maman Jeannette au numéro 7 du boulevard de Brandebourg à Ivry-sur-Seine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile RRC, station Ivry, prendre bus 125
180 323 ou 325 arrêt Gambetta. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ngoulou, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwans. Numéro de réservation 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Néo le bela vie na ngai quand la machine de guerre na vie na nga puma. Boa ba DVO na linga bino trop. Donc ve kangala ozana ZK nouvelle génération ou ezanga moko na opeso bina conseil mo boye. Oni ba biloko bokom ko sa na télé. Eza ba biloko bino boko sala ngote. Na ba réseaux sociaux na ba age na bino boko sa ba biloko wana te. Mete puma wa mokolo bi vende to sola na yo. Ba biloko msu boko mo bimisa. O akenda okanga moto bumai mutu na bumbu. O asala ki boye, o azongisa ki boye, o ayibaka boye, o ayibaka boye. Na age na bino bwa ba mikolo. Botika okota na ba banalité ya ba brasu, botika okota na ba banalité ya ba wantu. Do bwa ba problème, bwa ba plein ya kosaka na kuti. Nga mona ke loko eza sacré na mondo lo ke koleka catch ati. Po catch okokufa okosama mbutu le seul loko ko bomo lo kwa catch ezati. Pe na mona sport eza très dangereux le kwa catch ezati. Tana benga ngo très dangereux na mutu ayebi catch tanga na oloba boye. A compagne ni na oloba parce que catch yango fongola biso ba lumière ya monde tout otambola place tout otcha makolo. Ndeti ngai mission ngai la ouvert parce que na catcher. Partout nandeni. Tana oyebi biso partout na tchaka lokolo na monde entier. Moi le na monde entier. So yo y place mobo côté tan États-Unis. Oyebi na ko tio lokolo no oyebi no nga na catcher. O mutu mo pe o to nga na so tata ata jujuka o nga na zata boye. O mona ke catcher. Na mutu anto oza esprit moroté. Nga na oza esprit fungwa ma plus que yé pourquoi? Parce que na catch to na lumière mo boye. O eza kwa nde to benga na catch islam. Mo so mutu a musulman. De temps akuta na ba musulmans za rambala mo direct automatique. Nde mo ko na catch ali. Catch ali kwa ndeti eza kwa ndeti nini mo boye. Eza kwa ndeti na ko be nini. Eza kwa ndeti ndeto ba chrétien ba musulman eza kwa ndeti eza lokola religion moko boye. Voilà catch ali kwa religion. Vous comprenez? Catch ya religion. Donc so moni catch comme ozo mundu ki a tiré catch. C'est kaza sou na catch ya religion catch te. Vous comprenez? Donc catch ya kwa religion. Ya on mona na catch catch soki bo fongoli porte au mona bo fongola mususu biso to benga bango ba o fongola ba tu mususu baza nga pona nga na benga mona ke baza ba sobra porte na ko fongola sobra porte te nga pena personnellement na ko fongola porte te place nga na po nga na grand plein grand yarguer au sakana ku balande pala sango ba sobra kele sobre ngolo bani sobra na oloba terme na bengi sobra mutu aza catcher place aza ayebi ke tant Maurice ba ko fongola porte te pas ba sobra donc c'est-à-dire ba yebelo ni na oloba ya on a bi ke eza kwa ndeti slogan à catch eza ba catch eza na catch ba terme donc ngai ba sobra ba one two même ba maman ba 12 balles na CFA donc jamais na ko fongola bango porte. Vous comprenez? Baza batu moko. C'est-à-dire quel que soit nde nini. Yiba yango moto atio munduki boy. Ba tie maman na munduki boy. Po tia yo mwana ya facile. Donc moto azo bo ma mère na yo. Aza na posa otika ote po ayebi mère na avant yo. De temps azo bo ma mère no seka bo ma pe yo. Donc c'est-à-dire que ngai tant que Paulin, tant abi Paulin donc il na opesa pe Paulin to kala mbote donc tant que Paulin. Donc on comprend des termes belezo bima ba Paulin ba sobra c'est que on a lo ba ke na catch to na lumière mo bo parce que les en sport mo retenir so ba ko lo ba quel que soit modèle au solo le na catch sport tout modalité mon tout ba lo ba biso to yoka bango mais mon o catcher abando lo ba entre catcher mutu mo ta ko vanda compagnie catcher lo ba nini et on a bi ke zelo mo eza sacré même au na catch États-Unis au monde ba John Cena wana so lo na bimi bono sa Cena ke na catcher yoko ya bo susu OBC te dire ne nga pe na jidoka yosoka merci bonjour bokaboni mais nga so na si John nga so na si John Cena na kache na bilo mi bale na oloba na o eza mondialiste donc ozana ako reconnaître nga plus que maramunyo surtout ozo comprendre parce que catch ça sacré
eza sacré ya omoni soko za kachère okoma mona maramusu loin okoma mona maramusu ndemusu omona bibanda lelo mutu to aza na rando nanga soko leki ka na internet na répondre yango na kolobaka te na ko répondra jamais parce que na yo ko comprendre monde to za lelo ngai vekanga la machine de guerre ve puma boza ba vie boza mikolo botika ba bêtise bo sala ba bêtise bozo sala vraiment na yebisi no botika yango parce que boko kota na ba bêtise ote yo mukolo bo vandi pena na kati internet ko mo pesa abomaki mutu bo azong se mutu so abomi mutu azaka juger na l'état mutu condamné l'état mutu okanga eza bino boko mi ko se juger na internet ité ce n'est pas bon en plus ba secret so bomba maki bimi na poisa est-ce que ça la kamobo ezala raté est-ce que ba makambo wana bo na ebité bo mo pesa ma référence à nani ya banani makambo euti na ba modalité belé ko moko tia ba makambo oyo bino lisusu bongo kota na ba makambo oyo botika bato mokili baloba ndenga mikolo na mo tika donc je suis tellement propre mais les gens ils veulent me salir donc ndeto lo baraka Paul voit tout quand on dit Paul voit tout tant que Paulin Paul voit tout bo continuer ko salir. Donc les savoirs ne manquent pas. Bo pesa ba tout temps baloba. Mutako c'est le vidéo ayo loba pena personnellement pour na yo ko loba na ba parabole. Mais yo pem su yo place au vendre yebi ke muta loba nanga. Au PC sko temps aloba na etikela etant. Parce qu'après avoir ko loba, azonga nanda ko li ameli à Talibana, a mona ke nouveau pas la peine. Ya ko répondre n'importe qui et n'importe comment. Yango na yebi sibino ba veboza mikolo bokola, botika ba bêtise. Tout le monde a battu musuba sali ba vidéo ba sombi ba taser ba kangi ba bandi na banzoto ba kangi ba biloko ba bitande mutu ba salinga ça dit tout ça c'est des sacrifices pour salir nos peaux. Ya on a lobby na ba congolais en tout cas boti ko pesa so monika ka congolais bandi ko déborder akomi ko longwa na modalité makambo ya osala akomo luka kota na kati sa salité même vous les fanatiques je pense que faut boire abandonner baton ningwana. Faut on a besoin de tinga na lilo so na internet na lobela catch na sport na osala na lobela mamba bitumba. Donc on lobela raté ba compte rande na batu internet il souté na na problème na mutu na na bengyo allo père ndeni na ki boye non format c'est pas bon si s'agit na s'excuser pas non s'excuser pas na. Donc là le jour d'aujourd'hui je viens parler plus de mon travail ya mon petit Fabrice Ayemba donc le lo Kinshasa ya lelo donc okoma mutu mususu olia loba a ya komo ke loba ne b olia loba mamba musique ya komo te l'accent no Givenchy a komo l'accent no logo ya lati na lati Kenzo lati te ya ngo to lingi su makambo wana ti de soko yé lobela sport lobela makambo salaka donc soko za na ba problème na batu particulier lobela ba problème wana na ndako na bino benga mutu wana ozana ba façon tout ya rozwaye mais ne venez pas nous faire voir que barando ali ba premier ali wana ba vie nanga en tout cas na sipeli na ngata mukete no so naza pene nerveux boza pona bino boza ba vie boza ba adulte mi balé vraiment s'il vous plaît bo arrêter ça nana posa au monde ba règlement de compte na internet ité po ezo baxelange loroté na ozo exemple moroté le quoi bino bo bibino mbosali banzela ya catch po biso tozo exemple na bino do bo laksa pe banzela ya bien na ba comportement so comportement na bino bandi boye alors le bisco to bo mona ngai na ngana de lion to bando potana bo pia conseil nini lobi bo moni ngana de bo pia conseil nini lobi bo moni ngana na di Congo bo pia conseil nini vous comprenez bo pia conseil nini na kachwana lobi ngana mushukudani bo lo bananga nini après avoir bobé ngana petit nde nini yo bo potana na masa na yo wana mutu na bo zalaka na ye bo tika ba makambo wana et pourquoi bobé nga bo pia conseil alors si longtemps vous-même le vieux bo peta na ba salita les moi sinon va na ndako wala mbelo fufu atali bo camarade dans ba ba bêtise lobi kuna makamani sur le zoom matanga aroya bien oyate bo afinga ki ba salité na internet do bo tiko sa ba makambo papa we mana matanga no mona ya Amazon nda bengana iverkisa abengana ke pona bara Suède partout Allemagne Jean c'est global et PM Express ya Yemeye Patrick Malouavengi idéologie za moko donc agence ya fret on a bateau on a avion on wapi Global Express bakifuna nyonso na lokeno na Angola soki naza na contrat na agence minene te ekokende Patrick Malouavengi vraiment l'économie sur Congolais faut tout promouvoir par carton par conteneur par valise pas mal même bongo kolukano mindono te
Malgré Global PM Express. On dit toujours l'artiste Oyo, il nous a toujours battu dans la idée sur le Patrick Maloven. À aire d'ouverture, la chose allait de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc, Patrick Maloven, il aura tout. Au Day, au Fred, au Angola, na Congo Brazzaville, na Congo Bisomoko, RDC, Loma Makasi. Oh, Nyonso, Alingi, Atina Biloko, Kuluka Mundonote. Tokutani Awa, Global Express, Patrick Maloven. Frais aérien, maritime, téléphone, et d'une image au Kozwa. Yeza Kaka, au Pessi, au récupérer la Kinshasa, Patrick Maloven. Global Express, bonne adresse, il n'y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Poussa, là bas poussa dans Global Express avant d'idéologie en voilà. Vive l'agence Global PM Express Patrick Maloa Vengi. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso ou en France, pour la recherche de la développement à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours de la poli, nous avons la fret dans conteneur, le fret maritime, nous avons les fret aériennes ou tout dans l'avion. Nous avons la petite poli, la poli express, où c'est là à 2 jours. Et ce qui est à Wanate, nous avons un service funéraire. Au cas où j'ai problème à décès, vous hésitez que comment on a mis au fouti à la poto, au salimaranon sur la kin, la dengue et à biso batapoto, au l'ékin agence, au jus DVD nayo, au monde dengue prestation et les kaki nakin, selon goût nayo catalogue des ali. Donc fidélité à mourir, au tchelelo, aux huiles. Vitesse de diffuser. Global Express, bas côté les masses. Mais moi, ça benganio. Alors arrêtez-nous ça. Maître Maurice, mais là, maman, Maître Maurice, parce que mon délai à ça l'internet, est-ce que à ça ma bête, ça la malam? Mon délai c'est l'internet, parce que là on a faculté, mon sous faculté au Congo là où c'est là comme ma bé. De Congolais comme une dénine. Olia Fufuna yo. Olia Badi, Snap. Eh Badi. Congolais, alors ça l'amour, Snap. Congolais, je m'appelle la moi sinae, Snap. Alors. Si au Congolais, le roi moi c'est l'internet dans modalité wana. Or que monde la sala part des choses. Atala actrice monsieur au monde na bimana bo aza acteur ani no ya porno. Le tebi ke ye musala ne ngwana. Mais ce qu'on a Congo mona musala na o ya ngwana te mokoti na kata musala. Il y a des konifwati. Pande kwa basimi. Oui ba konifwati vas-y. Ndumba. Donc ba komi na ba bêtise en ngwana. D'accord ya escroquer mutu mbongo. Au PC bena mbongo soit ya mariage. Aye ba ko filmer mariage de te maza konifo ati konindumba a escroquer mbongo aye ko filmer mariage à batuté. Alors moto a pesa ki mbongo wana bengyo mende ni maître yo sengo za na quelqu'un digne de confiance ko sa mama mariage. Or que yo choisi konindumba et konindumba wana tellement za konizo ba konikizengi. Alors ya na fait ça batu 4h sur 5h juste mais ba pesa ki mbongo ya ko filmer ya ko animer. Et tant que ça la manengwana yo bengi yo botoli caméra et konindumba ole alobaka ba botoli caméra pour escrocaki et konindumba leki akomo loba makamu susu. Maître konindumba na kombo de konindumba escrocaki konindumba. C'est-à-dire konindumba leki akomo loba makamu susu. Makambo azoloba yemo ayebi conscient que za yango te. Et le la vandi ne pe na kiti ya kwanga ya fuati ya madesu mais si longtemps ayebi kaze escroc. Alors, vous traitez ba mettre miyibi, ba mettre bescro, ok, ba konindumba pe ba bescro. Donc, moi na moi salité à zo ba kata bilamba. Donc, alors ba zumbongo ba pesio ça l'interview à Batou, au escroquer mbongo wana popo wana ko tomber sur Maître Maurice. Alors Maître Maurice a réagir. Voilà ce que comme que au peut s'interview n'engezo comme que na ba interview, au comme loba ba n'importe quoi, ba n'importe salité, n'importe quoi nga. Donc o ezata na sensité. Alors konindumba yebi ke na escrocaki. Ba pesa ngambongo pona sa musala na sala iti. Alors mbando nango ezanini. Alors le yo pi ngambongo na sala ito ba Maître Maurice escroc. Parce que konindumba bangi maître te. Chronisalité chronifwati abangi maître te. Assigné maître. Ayebi ke maître ayebi ndako ne place ala la ayebi ke maître ayebi place abimaka. Ayebi ke maître ayebi kindumba na e konindumba le kan écran zolo ba pena ke non. Boyibi
batindi bino boyibanga caméra et konindumba tellement zazo ba bengi mbila abi ba yibinga caméra mbila ese ba yibi o caméra ouais pas nani a qu'à porter plainte contre inconnu et moi j'ai vu plainte contre inconnu j'ai dit konindumba zazoba et porter plainte contre yo moko mtozoa contre Maurice mtazunga caméra mais au porter contre inconnu parce que pour nini akende na assurance MSO assira caméra wana lo na assurance ke basalinga vol ndito wana ba vol ba téléphone comme ça assurance nde ba oza papier mbila wana en seul compte inconnu bazong sele caméra mususu poazo kanisa za mayele koleka bat parce que obi ke muta yibinga Maurice ba ko interviewer nga Maurice ba bengisanga e ngalo kwa na za na témoin ya muto na pesa mbonga pesa konindumba e konizoba abandako banga senze ba condamner azo banga score za la culpabiliser. Voilà, moi, est-ce que l'on a comme canana ma internet. Mutu moi aza zoba tangate, aza mayele te, azu moi mayele, moi chance ya comme en internet à interviewer ba tout PCP ba interview ou et trop pesaye, mais abandi ne ko déconner et qu'on ndumba ngope na moni na bi c'est bon zela o te caméra na zelanga akimi. Et qu'on ndumba na za numéro na ngap téléphone. 07 53 34 21 18. O numéro eza connu na la police. O mbila yebi ke ya ngai. Est-ce que yo konindumba konizoba zoa numéro yo kende ko porter plainte na kombo ya Maurice Loma c'est mon nom comme ça to ke samba na on a zape na caméra na otilelo tout ko saka na batu donc konindumba na aza concerné na makambo zoloba aza concerné na mambo na oloba donc moi na moko zoba ya gizenga seka pamba ya zoba tellement za mayele te et vraiment mutane ngwana linga ndo salir ce ko kombo nanga ando sala ke ba yibi caméra zo betela rapé ba journaliste nyonso ba tutu ya caméra ya quartier betela ke no ba yibi mais la personne o ya zo ba yibi azo lingolo ba komba muta yibi ete alors moi je ngana ko mi bimisa e konindumba tellement il m'a escroqué alors ya on a bisi ba congolais ozana feti na yo et vous trouvez quand même des bureaux où ils a sérieux bo bengi bo yepena bo bi te na robenga nani oyebena na site moko bien et dino oyebisa bino am susu o koti bina place mo basala ka affiche basala ka publicité basala ka nyonso oye tala ba machine minene ya ba affiche o ka musicien o ka pour ça mariage ce que oyebisa ngai basala o musala bena ya kitoko mais lokola congolais azaka na posa mona mupende ya konindumba ya konizoba ozio pesi mbongo mais arosala lota ni facture ya musala osela yo donc yango no moni naza vraiment énervé na ba comportement ningwana. Donc, boluka ba site eza connu ou eza propre. Et au sein la bino musala ya bien, au PCP mbongo a respecter makambo ba PC liembongo. Botika ba koni ndumba na ba koni zoba parce que baza maele te bazo déformer des informations. Ba tumsu bazo mba ba katiere musu pe ba maele te. Ozo katiere a sombelo one mona wenze ayo kosa et bozu pe une interview bo vandi bozu pe temps ça une interview naïe mais selon ta zo kosa zo lo ba connerie comment tu le ko bimisa 30 € 40 € no ko sombi pe moi tazer o le bita tazer na botela muto yango mais faut za la zoba o yebi ko sala mama be mbongo no ko sombela ta mwana no orphelin o be papa no mso tindela ke logo te o pe sa somba ta miliki mo ko sombela ngo logo pour inventer ka histoire na télévision. Maître Bomamoto est-ce que likambo peut si la faut si l'appeler likambo si la télé likambo. Non, mais moi, ça m'énerve des choses comme ça, en fait. Ça commence à m'énerver dans le sens que tu cherches à avoir la paix avec les gens, mais les gens, ils te prennent comme un con, en fait. Les gens, ils pensent que quand tu cherches la paix, ça dit que c'est la paix, en fait. Ok, c'est pas la paix. Moi, j'ai jamais eu peur devant un homme. J'ai jamais eu peur devant quelqu'un. Moi, ce que je perds, et dans le bien, on l'élo, et je perds que devant une femme. Tu sais pourquoi je perds devant une femme? Parce que la femme, elle peut te tuer, peut te faire tout n'importe quoi. Non, c'est le lot. Et ça, dans le mouvement, au moins qu'il y ait une erreur particulière à santé. Et ça, dans le coffre, et après, dans le colombo, et pourquoi je te dis ça, ça n'existe pas? Parce que, ce qui est fait, bete so le kole bon so mouvement bomara na ba compétition to ndako sala ndete yoka chaque compétition ba mort ezala. Vous comprenez? C'est-à-dire qu'on a moment, voilà. Donc il n'y a rien qui tue. Alors dans ces cas-là, c'est pour ça que je ne suis pas un père d'un homme. Mais c'est juste un respect. Respect que tu dois aux gens. Et les gens aussi doivent te les remettre le même respect. C'est réciproque. Alors cet respect-là, si les gens ne te donnent plus, il ne sert à rien de donner ces gens-là des respects. Il y a un moment dans le but que je perds que d'une femme. Parce que pas moi si. Et pourquoi non bangaye?
moi si tu roses n'est pas eu sanga douleur na kufa na ka passer monsieur na que se suicider parce que le mutako c'est ka bon moi ezara moi si il y a un moment où j'ai qu'une père d'une femme donc on banga ka moi si na ko banga lo msute parce que moi ça ko za capable de tout tambola na dino boto le ne de mazo bimane ne dino et du moment voilà et na ko za na ko péter le plan na ko je peux devenir un fou tu vois dans ce sens là mais à part ça il y a rien qui peut être père. Tu vas être père de qui? Moto aller sagaote après ça comme bon reliete au sala musala na ndenge no futa parler no yomoko au liara yomoko sur le bika mettons un exemple tout bête. Je parle plus avec une personne, je parle plus avec personne. Na oloba na suna mutute na sola suna mutute. Na bimi na tongo na ke musala na zongi. So na combat na ke na bundu combat na zongi. Et tu crois que ces gens-là ba oza so à l'aise. Ba oza pas à l'aise te. Pour ba mo no calculer bango souté. Ba o luka siko mendi na komika kin do problème. Ça tout au calculer banca. Il n'est au mona wana. To yebi ete mais au mona o yebi te dire il n'était ma bunda comme ah la fois judo ka ebo bunda te. Azana ba prise bien te mais le mec a question il est 8 fois 9 fois champion du monde. Mais yo zo le ba ebo bunda te. Mais même si bo ça sport mo robe bo ça sport mo est-ce que yo tango lo ba bongo. Na kata modalité yo so salinini. Le moto a participé, il faut féliciter toujours. Il faut toujours dire merci, félicitations. On n'est pas là pour critiquer. Parce que Moutoua qui m'a soit qui m'a un championnat du monde a gagné pour là, à mondialiste. Utile de participer. C'est-à-dire que tout ça a été potoloba, salaire aux na Real na o mutazora na Getafe, bena o mutazora na 3 et zande morote. Vous êtes des footballeurs vous tous. Toi balo ba footballeur, mutabeta na 3 na mutabeta na Barça, baza ba footballeur. Quel que soit le niveau différent, c'est-à-dire respect les uns les autres. C'est une réciproque. Merci maître Maurice, vraiment lelo oyaki pour loba, olobi oyo toyoki vraiment pour nos kabona biso. Ene ba sikoyo ba projet na zandenge nini situation ya catch siko so kendenge nini poto kabona. Na mo ba salutation na batu o balanda kayo na ba linga kayo. Et pour l'instant, je demande d'abord désolé aux Congolais, même les gens qui ont vu que j'étais un peu énervé aujourd'hui parce que des fois on perd de pédales en fait. On perd des pédales. Des fois on dit toujours que si tu aimes pédaler, c'est comme une femme. Tu vois, femme, c'est comme un vélo. Donc quand tu prends un vélo, ne cherche pas à savoir qui a pédalé avant, qui a pédalé après. Pédaler seulement pour avancer. Ne cherche pas à s'arrêter. C'est-à-dire que moi, pour l'instant, je n'ai pas de programme de catch. Je n'ai pas de programme pour le combat catch, mais je prépare championnat de France. Ça va être mois de novembre. Je suis prêt pour participer au championnat de France. Et j'ai recommandé aussi à tous les lutteurs, tous les sportifs, ceux qui peuvent me rejoindre par rapport à ma modalité lutte, parce que je suis un lutteur. Championnat de France est un mois de novembre, c'est pour tout le monde. Là, le programme est et pour l'instant. Et à part mon travail, je travaille, je rentre à la maison, c'est ça, l'entraînement et préparation championnat de France. Tobo mamutute, mais mutu une fois banga. Préparation tout ça là. Tout ça là, on te peut tout bomabutu. Tout le but est que surtout qui connaît le championnat de France, donc bamsuba au bouka na makolo non. Je pense qu'on va nous donner meilleur de nous. Pour donner de bons résultats, surtout pour le peuple congolais, pour les Congolais aussi. Je pense que je ferai mon mieux possible. Parce que victoire et défaite, c'est pour un sportif. Un sportif qui ne connaît pas une victoire, un sportif qui ne connaît pas une défaite, un sportif qui ne connaît pas nil, un sportif. Donc tout c'est pour nous des sportifs. Donc il y a un moment où Bino, Bozala calme en novembre, en tout cas, nous avons servi Bino, la compétition qui est élite. Je pense que défaite, on a joué dans championnat du monde, na kwa rattrapé on a championnat de France et na championnat d'Europe. Non, c'est le nom bien pour nous qualifier. Si on a qualifié, après je sais que vous êtes là pour critiquer. Et j'attends votre critique parce que ça me fait du bien. Et je pense que quand vous critiquez là, il y a un ça qui a avancé. Mais c'est que ce qui est bien. Bateau ba critiquer là parmi des sportifs. On a 4 monde d'autoroute. Ceux qui ont besoin nos spectateurs robete la baninga maboko talio. Mais on a un spectateur, on a un moto yo, na ça la paix. Mais ceux qui ont nos spectateurs c'est ton problème. Mais ceux qui ont nos spectateurs c'est la propagande, mettez tel au commissariat non ciment, et ça problème na yo ngai nazo sala po nanga. Ya mwana na pesi tous les catcheurs mbote o baza ba catcher parce que na yebi ke bana Paul Belguer, quand na bengno bana Paul Belguer boyebi ni na oloba bana Paul Belguer ndeto utoloba toujours
bana ya Paul barotika la bana ya Paul un Paulin arotika la Paulin bana tu ya ba Paul Belguer o ba yebi ke bazana biso ba mbote na bino place boali na monde entier bino tout na pesi bino ba mbote o to ayebi kaza mwana ya Paul ba mbote yango ya full tanki na ba oyo bazana ba brasu na ba o bazana ba brasu te na pesi bino ba mbote ya osakana te ngalom du moment mwana mamanda ngalom de sacrifice kachero yo abanga rate po ba place okutu na kota na banga te bongo yo mutu na mono za mutakala boy na bango nini so na mono ko betanga boy na oboma yo ko betanga boy obetinga mais susu okufa na bokoko mutu moi résister devant bokoko ati et on a ici bino je perds devant personne na ko paralyser pendant une semaine na ko paralyser pendant des années au vandi po boyebi na mino pe nzamba ngote botanga nzamba on de quoi bo sitara on est de quoi on de lipa mais boyebi ngoti bo pratika ngoti ok église bimina te na poko ok là na boîte ba buki libanda voiture sonde nini mais lobi wana ogango no de quoi tu crois que ngana yemna na makamna na poser liboso vina yo hotel mo misinga pe na longwe o kokati donc so oza mutakala tikala ka mutakala muto a mutakala sakana na mutala tibila mbate pona ko bebisa ona ko changer pe vie o regreto kamo po comprendre que yanga o monika ndike ba poisse elando na vie ba poisse na ba poisse keba toi na batu keba moi respect zalaka donc muto aza mutakala respect parce que tongi mabeye ozana muto olukata osungayo parce que ba Paulin ba tikala ka ba Paulin bana Paul Belguer ba ko benda na mais normal donc tous les Paulins ba mbote mettre Pamphile Kunga du Congo ba mbote no place ali ba vie na tout ba master na tout tous les catchers Maître Il qui m'a comment Deuge on attend à route combat zobo à Deuge bon comprendre vas-y te na rotanga été donc na moni eza na sensité na rotanga combat zoba na te parce que bato mususu soka sali catch a moi sentir au moment na loi c'est l'X en fait pour lui donc il est devenu meilleur catcheur du moment meilleur catcheur du monde voilà donc ça prochaine fois tu as l'émission les uniquement pour nous zoba on a adressé on a fait comprendre que aujourd'hui ça sport moi basi soki nini soki juju comment sport on nini soki juju soki sport nini habité donc on a mettre nani dona beja soki dona beja komba basi donc tout le bana prochaine fois on a pesi bino tout ba dolinga ngambote donc voilà boumela tous les masters tous les litaires ba mettre toi circuit simple ba mbote na bino ba mettre toi delta force ba mbote na bino ba mettre toi bayebi ba mbote na bino ba mettre toi les 10 ba mbote na bino donc bo comprendre tant que Paulin yo yebi kaka donc bo mais la place bozan linga bino trop merci maître Maurice Loma vraiment tout le temps mingité tout le monde que tout si na biso yo vraiment entraînement qui toko qui entraînement malamu parce que aux aki des passages na biso toujours quand rapide élevé vraiment entraînement qui toko. Merci mon frère, merci. Merci balanda www.pandasangwa Congo on est émission na bino boyibikaka maître Maurice Lelo sengele ki aloba penza pona ba vie na emi balé kangala machine de guerre na maître Pouma petit Pouma autobi petit Pouma nde baza ko potana vraiment na bandi maître Maurice asali o yaye musala ko koloba baya na ye po ete bazonga na nzela babi internet mundela salango pona et fungola biso moi mémoire mais biso toko mosala ngo na ndenge ya bozoba vraiment makamni soza makambo bisa na internet te vie kangala machine de guerre vie petit Pouma vraiment bozonga na nzela taba secret comme bima ozaki ya kobombama et comme bima na poisa eza normal te vraiment pona panzana balandia Pandasangwa Congo Michel Aigle azana biso longo na caméra yim dans sa réalisation Michel Aigle to apena ndeko na ngai Kersi Mayele watika ngai te Claude Lukeba Kweno MK Muswahili étoile de love étoile d'amour top modèle Tania Bayo et puis Misamu Tania Gisèle Wumba diamant noir diamant taillé Melissa voilà so bana Pandasangwa Congo vraiment minga kolobeza te en tout cas na komotika bino botika la malamu na bolingo na nkolo check